Merci na baabonné ya Bolokoko officiel. Toyaki na bango mpena kama deux trois fois tokendeki awa, bapesa mwa bolingo, omona bamessage, omona bacommentaire ya kitoko mpenza. Merci beaucoup, merci aussi la nous sincère condoléances et plus attristé aussi na président Richi parce que papa na ye. Nous sommes vraiment de cœur avec lui là là aussi. Voilà. Merci beaucoup, Dikari Bashia Bashilov. Toza na tokometa masolo. Si si, triste nouvelle oyo bacomédie oyo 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 bacomédien oyo ba Bacomédien bamesina kokufela biso na ngambo na biso, ezalaka te, tout à fait normal. Voilà. Voilà, après tokundaka Angélika Madene na national, ndenge lobi okokunda Flore Madilis. En fait, ouais, baproblème ezoleka très très normal, bazochachaka na bacotisation, parce que déjà il faut tobosana te, Flore aza na famille na ye. Flore aza moto ya balabala te. Flore aza mpe azanga baparent te, azanga famille te, nyonso na famille. So likambo ekomi te, bagrandeur bafamille ya bato. Déjà, avant d'abord famille presse epesa programme na bango, il faut tozala en communication, to tozala en dialogue direct na famille ya Flore. Famille ya Flore, jusqu'à prendre du contrat na basolola ye te, babayaki kosolola entre dimanche ou lundi. Mais ezalaki kuna, on dirait samedi, basolola entre dimanche to mpe lelo lundi. Soki basolo, soki bazwi compromis, comme yana équipe oyo basalaki, oyo baza na communication na famille bango, bango famille koloba mpe presse epesi opinion yango kaka. Déjà tokowela le devant te, parce que Flore ana bandeko na ye, Flore ana mama na bango, tokomaki aza bandeko papa na ye. Donc batowela, bakundaka moto aza na famille te, bakundaka moto aza ye moko. Mais moto aza na libota, moto aza na famille, il faut d'abord kozwa avis na bango, parce que ndeko bongo après liwa eza liwa. Mais neti makambo neti mabulu, bacercueil, koorganiser baobsèque ya motu, c'est sacré. Oza comprendre, Bolokoko, jamais presse ekoyoya liboso. Il faut d'abord attendre mot d'ordre ya famille. Il faut d'abord koyoka famille elobi nini, ekosala ndenge nini. Bango bango baki peut-être biso tokozwa boye, tokosala boye, tokosala mpe boye. Bango bakosala nyonso ya mwana bango, parce que déjà la base na nde tomona baémission mo olekaleka, bafamille so na bato bakanda baoke so presse bosala eso elomo mpe te. Mais peut-être mpona bonne foi, mpona bacamarade obenga Flore, baa mpe obligé mpe te, bango mpe koboya kosolo kokopere na biso, parce que manquement mpe eleki, baémission la con mpe eleki, baémission baessence, bato mosusu bayebi ata Flore te, balia na Flore te, bamoni kaka Flore akufi. Donc lokola mpe kaka YouTube nyonso na facilité, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ayeka sala émission beti. So famille, so famille mpe émission ya kanda yobaki, ok, c'est bon, niet, on a pas on a plus besoin de votre argent, parce que déjà mutu nyonso ata akufi. Pour preuve, nabaki eloko na émission nanga bolongo na biso otalaki, nabaki air Flore akufaki, kokita Flore na morgue ya mabanga. C'est-à-dire que famille Etikela na kati ya morgue nango déjà. Déjà Na biso bato par rapport okelo na cinquantenaire. Donc soki boyaki na bino mpe te, bato mabanga mpe bapola te, bakunda bango, basala nakende batamona ya mabanga na tomona mpe bakunda, basala mpe baexposaka mpe kitoko oki. Donc so bapesi biso mwa espace, tolonga te toabize na espace wana. Ozo comprendre? Donc programme ezokende malemi malemi, so programme ebimi, bato bazala kaka informé. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Soki programme ebimi, bato mosusu bakozala informé. Mais tozonga mambo eza ebimi, baliste ebimi, eza déjà circulé, bavoice mosusu ekomi kobima ya koswana oyo eza koleka kati ya groupe. Basitele biso trois personnes baza kotia désordre na kati ya groupe. Ezali yo, Baresi, Leketu, boza mpe atuna te oyo boza kofingama aire nyonso. Boboyi kopesa Leketu charge ya matanga, parce que il paraît kamelaka bato mambongo. Matanga Angélika, aliaka bambongo ebele, yango boboyi kopesa ye charge. Bino bato ya Leketu bosiliki leke ezongi. Bino bato ya Leketu bakaboli babi Baresi Dekare, bato ya Leketu, Benja azali na bagrade, bagrade bazosoutenir bango mpona organisation. Boboyi Leketu, pourquoi baboyi Leketu? En fait, déjà, moloko nga baloko nga nga ngoza vrai na nga moko nango azalanga sanda kofa hypocrisie te, samba te ya top na nga te. Omoni, toloba makambo déjà na foto, bato aretenir na matanga nyonso oyo esalamaka na monde na ye na média, eza ya bacomédien, eza ya bajournaliste, bavoice ebima nango mpe kaka tosatanga kaka, eza kaka babaka te. Elobi nde balobaka déjà, alobaki, asalaki déjà. Moto akolunza voice ya groupe oyo wana yango atia na réseaux sociaux, c'est que aza na ayebi Flore te. Bato ayebi Flore, bref, bato ebele baza ko baémission mpe écouter. Soki osala ezalaka par rapport mpona kosaka mwa information, bato bazalaka informé, bato baza éclairé na makambo bakoyoka epa bato mosusu baza bien placé koinforme bango te. Wana entre parenthèse. Affaire Lekechu aliaki soki mongo Angélika, affaire Lekechu aliaki mongo babinese. Déjà on se voit, il faut qu'on soit vrai. Neti matanga neti ya Angélika, bato basima mbongo ya matanga Angélika ezalaki Trace Temo Kanya Mabedi, obi na mutu moko wana. Lekechu mpe azalaki kaka mpe. Na kati ya corporation, biso na kati ya organisation Flore, eyoka Flore angani bolokoko. Omoni nde babaka moto atekaka nguba, bataki na motu te. Nde yoyebisaka ata nde bato, nde bato bana kati ya organisation, basa organisation ya Flore lelo, nde baotambola wana, nde baokende ya bacarburant te, baodépenser bacarburant, baodépenser baénergie mpona mission mosusu. Bapesa mpe mbongo te, mpe message bapesa mpe mbongo, obenge na ben normal. Olongaka mona kati ya groupe wana, na kati ya caisse wana bopesi ya important. Ezalaka réussite, ezala échec, ezala te. Vous prendre 100 000 $ na moto azwi 10 500 $ aorganiser matanga kitoko, makambo ezalaki 100 000 $. C'est pas d'abord l'argent, parce que bango nyonso tosala oyo tosala lelo, Flore amona yango mpe ezalaki Flore amona yango dès son vivant. Tout le monde azalaka na explication na ye. Flore alobeli nanga boye, Flore azokosalela boye, Flore asalelanga boye. Ok, c'est bon, peu importe ce que Flore, mais c'est que Flore vivait chez lui, chez elle plutôt, na ye baka bamoment pire, bamoment ya bato balobeka Flore azwaka te, bazobengaka Flore zozo, abouja te, aza na référence te, boye boye boye, azalaki kote. Ntango lelo Flore akufi, bapesi bambongo nde wana. Tolinga te tosala eloko mpo to impressionner mokili, tosala eloko ezala propre mpe classe. Tozala yango liwa osonga te. Ata toluki bacercueil ba 100 000, ata toluki bacercueil ba extravagance, Flore amona yango te. Azabaki moto asali cercueil, asali yango te, moto asombi yango mpe amoni yango te. Non, asali yango mpe ayeki yango kutu ata couleur ye olala ne déjà mpe batie maquillage, akufi, batie bakuki. Et bino wana kati ya organisation, pourquoi qualifier les gens qui baliaka mbongo? Qui ne mange pas l'argent? Qui ne mange pas l'argent? Ya matanga tosala alika bongo, matanga opesa ndenge kozwa mbongo soki opose wana okopesa lokuta luvunu. Pour preuve, bain de consolation ezalaka. Pour preuve, baluwa babisi. Peut-être soki oleta 100 francs ya nini te, mais ata na biso okoleta 100 francs, peut-être ata na nzela wenza okolia 100 francs. On n'a pas dit que kolia mwa matanga eza mabe, mais sala likambo emonana na miso ya bato, tout en sachant que Flore a laissé mwana ete soki bada biso akutiki mwana na ye. Mwana Flore aza besoin ke ata oyo kotikala mokie wana, oremettre yango makambo ya classe ezali emata ekita. Mais pourquoi kaka kolinga koexciter bato? Moi, bato bazotumbola bato, c'est clair, eza nde bato à l'autre côté bayana toujours na bajeton. Omoni, quand on t'appelle un homme, il faut avoir qualité de balle. Mabe te. Quand tu dis que je suis un homme, naza mpenza mobali, ngai oyo nabundaka, ngai naka mobali, ok, yele so baqualité mibali, parce que koyosa te moto okwa peut-être kwa Jérémie Lwemba to moto okwa Yves Pal akofana émission aloba babêtises concernant babêtises osango te. Ata kutu succès si Yves Pal, Yves Pal na 100 000 abonnés, mais ata na memo ba 1 ka ba 2 ka, mais un jour akota na bêtise, akota na clash, notamment Jérémie Lwemba. Quand tu prétends être un homme, amène des preuves d'un homme. Mais ne ne pas des preuves le corps de ma chérie, mon frère. Tu fais toujours des osalaka makambo oyo kaka. Balobi bozosenga nini? Te, tonga na moment osenga, tonga na moment osenga problème nyonso, asenga lalo poni. Donc komana au moment okoyela biso baexplication mo claire te wana na kati ya organisation te, wana oka participant normal, otie mpe na cotisation te, mais vous prenez le monopole ya kobebisa baninga baréputation. Ekomi na obeta. Te, moto abeta moto aza te. Groupe obima ezaka. Omoni babiloko oyo, pardon, na kati okiti carré ya mamba soni, parce que lelo soki ebimi libanda mpo nayebika po matanga mambo ekobima, yango kobima, bato bakoka bino. Eza biloko oyo, eza biloko moko ya soni. Groupe mobima ezaka na kobeta bino na deux garçon na fille moko na kobeta. Finalement bozolela moninga, bozohonorer mémoire ya moninga to bozohonorer mémoire ya moninga te. Tozalaka mpenza clair côté wana. Nabi, entre parenthèse, yo oza na kaka kosala émission, obesa baninga baréputation, owaka no pedula te, mais baterme nyonso bapede oyebi. Tosala analyse entre parenthèse. Wana moto ya showbiz te, mais baterme nyonso ya showbiz, baterme nyonso ya cop oyebi. Yebisanga yo, oyeba ndenge un garçon normal ayi na mameleka na vie oyo te, yaka na vie normale, soki oyebaka mavie na ndenge wana. Entre parenthèse, déjà faux débat fue dans sala boye nabi boye. Toye na matanga, na matanga tona deux groupe, trois groupe te, groupe yaka moko, bato basala comme ezaka ke bato baswana tous les jours. Oyo bato basola mpona programme matanga, problème eza kaka te, problème eza kaka te place bato bazali mpona incompréhension ezalaka. Tolingaka kose supporter wana, tokokandi kose supporter te. Donc ça danger na kwene déclaré, pas danger na kwene, parce que déclaré le bato bamosusu bakorépondre déclaré pas parfois déclaré oya bato mosusu balobeli biso biso baloba kuna mokamate ekei ezongi emati. Donc lokola toza esika wana, tokuta toso bacamarade te, tosoki baninga mpe te, totali kaka mpona matanga Flore. So bakundi Flore lelo, lobi topande flore ekamte par exemple, po tovanda tosola neti. Donc eyo yo moke, mais tout en sachant que mutu na mutu ana place, ana mutu mpe sasantaka l'aise. Eke so nana leke shuna kana nga très à l'aise. Mais nakozala mosusu te, mais pekisi nga te nasosa peut-être moto mosusu to mpe pakala. Tosangani mpona bonne cause. Cause ezalaka ke tozosangana mpona totoka un plus ya réussite ya matanga ya kama na biso. Kwa mpe so eleki mabe, kaka bato bato batala so baba, eh bino mpenza bokuli nini po batala libulu. Bato so botongaki yango, bato so bolelaki ye wapi, alataki voila ndenge nini, bashaki maquillage mabe. Toyebi bacommentaire nde ekendaka, bacommentaire mo bizarre mpe banal. Yo napesaka merci na cinquantenaire, balinga bafilme sous cercueil te, baboya bafilme na mutu na kati te. Donc eza déjà eloko ya très important mpona kokobeka mpe bongo. Siko mpona obi eloko oyo ezaki ya koswana, koswana to mpe koswana te, eno normal. Place bato bafandi, baincompréhension ezangaka te. Place baza demandari emati, ekiti, ezongi. Parlant de kosenga Flore enani boloko na biso. Ofukama. Te, kofuma ya problème te. Eza te avec babetela kuna okona kasa tani kofuma ya problème te. Osala émission na Miss Lolo, achayemi est-ce que koyemba na émission yosangisa soni? Donc j'ai exemple kaka normal. Osa émission na mutu, mutu ayembi, ayembi peut-être un jeton ya mbwakela bona mosu akoyeba peut-être mpona sentiment mo esengeka ayembaka nzembo par rapport masolo obanda ya kobeta. Ometozoniki exemple ya mutu boye, tokotona exemple ya pourquoi, parce que ezoke peut-être même idée na émission tosala. Soki peut-être tani afukamaki na eloko na message oyo basalaki wana, eza moto mabe peut-être mpo na nga te kaka namona mabe te. Pourquoi? Déjà à la base, tose voilà sur la face te, bacomédien to basalaka bazwaka bamatanga, balataka ko baveste, batie bamanexe, batie bapaye lipe, babeta batolo, batie baprésidence, bakosenga lisungi, sunga biso, sunga biso. Basala yango pourquoi? Bato balobaka français kitoko, totango so bakombo te kaka mpona Mais olie bofukama boye, pardon, na kati yo tomonaka soki problème ekomi, bajournaliste tobengaka mbangu le monsieur que je salue, Jean-Marie Kayasamba, tobengaka ye: papa, tala problème. Mais air Fleur akufi, est ce que déjà botomboli téléphone? Parce que ye azalaka wana mpona koaider, aza président ya journaliste oyo toyebi. Avant to boke na CSAC okota demande na bino oyo nobimisi bato ya YouTube oyo bobe to boke na CSAC. Toza na maître Christian Bosemba, aza wana. Toza na maître Christian Bosemba, azali wana ni carte. Ya zume logo donc la question répondre ozongo ya ntango loba. Nazwi déjà. Journaliste ta carte la INPC, Union nationale de la presse congolaise et Union nationale de la presse du Congo. Journaliste ta carte na INPC, balabala nga tokointégrer na kati ya groupe ya bajournaliste nyonso. Mais ti lelo ndenge nasalisa yango, namona yanga yo contredire nga te. Babenga so ba anti-valeur, nabi te ke ye président nani Jean Makasa, babenga so ba anti-valeur. Baya na biso TV mingi baconsidéra biso te. Au moins tosoka barelation intime peut-être na motu songolo pangala na biso aloba mabe, so aloba mabe. Soki oza na relation na motu, par exemple biso osana Noela Madinga, peut-être bien soki mokomelo Noela Madinga kodéfendre na niveau na bango bata télévision kuna, bango soka bato anti-valeur. Toswana, et pourtant mama toswanelaka euta na TV ya Kisasa, na télévision claire. So mama towela awa, yo bayebisa TV bawela ka leadership, kaka mobali yango, kaka mwasi yango, kaka mbongo yango. Sikoyo ntango Flore akufi mpe bongo, la seule passe, seul canal oyo kolekisa information bakonzi bazalaki na na YouTube. Flore baloleka na YouTube, Flore aleka na TV akili te, koleka biso na YouTube. Peut-être baya na biso wana, tomona bango wapi? Nano ape biso banimero na bango, bango batya nini, banimero baréalisateur na bango, mpona to bango baza mpe bien informé que chose mo akufi. Est ce bango mona ndenge na bango apa ya Nana Boduga? Merci ya Nana, ya Nana apesa cotisation na ye. Namona su ya nani, ya Virginie apesaki apa mwa de ye mo mpe bafréquenta bajournaliste ya baYouTube. Mais la plupart bayebi, balingaka biso te, babengaka biso baanti-valeur. Tofingaka, toswanaka mambo ebele ebele. Pourtant soki obenda koapproche mpe biso, toute tendance confondue, baotala te ke po afingaka. Tofingaka bino te, tofingaka, tofinga na biso na biso. Pourquoi nga alobi Jean Marie? Parce que tomona Bobeti Mboyo yaka bungaka, tobengaka ye ndeke peut-être première personne okoyeba biso te, apema biso tina ise crime, abengaka mpe donc. Te, peut-être te, batali biso te, bayebana Jean Marie. Te, bayebana te. Yo kuta abi botindelanga foto bien, nayebi ye te. Mais le roi aza président, yango na oloba moi biloko mosusu tolobaka kaka. Est ce que bobengi? C'est ça qui ezali. Est ce que boluki Christian? Ezali bato baza nango, bazoteli baza nango. Est ce que c'est ça qui ezali? Boluki Christian Bosembe. Ah, groupe Matata nakota. Ah, sikomoni mabe yango. Yo dike a groupe Matata okota te. Wana solution. Solution eza nango soki opropose na kati ya groupe engaki osunga mpe bato. Yo so wana wana idée, wana solution, obombi yango, réservoir mpona yo moko. Soki bango batangi bana poste okutana bakilisa bosemba ngo mpe te. Yango kutana mpe na baya Jean Marie Kasa bango mpe te. Ana mokuse tofomaka mama ngo ayokaka mawa. Tofami te ke po tozangi. Tofami te mpe to toala ngo mpe te, toala biso na ngo. Mais lokwa mpe matanga na makambo ebele ofikela kaka récemment awa, même crédit ezalaka oke mpe babi tosukola, kopesa mbongo, kosala boye, libula ekoki te boye, esala boye, kende ezonga droite, ela makambo ebele. Donc lokola crédit existaka, foka kosenga tosenga te, eza mpe faculté, eza mpe obligatoire te. Toobligeaka mpe bato bapesa biso makasi en demande, c'est juste aka demande. A tozalaki matanga oyo kosunga biso, moto bonne foi apesi. Tokani honorable Soleka oyo katindaki na ye, ayoki kaka mbela akufi na ye na ngai mpe te, azuka mongo apesi. Baya weli moshe mideme akobonga ye, apesa na ndenge kaka ye moko abe ata sunga na ndenge na nga kaka asungi. Code ya mboka. Ya le véritable code mondial, ocomprendre moto apona pisela te nafukani boye, azali na moninga bango ya soki bakofa ekochoquer motu abiki afi bafukani. Mais babimisi tanya babini bafuka na bakoko po ye moko akoka kopeke mpona ebemi Fleur, camarade nanga, 1000 $ napesi. Te, Fleur eza tanya neka fie moluka alukaka na ye kaka na azwi na ye te, pa moto azwi neti Sara tolaka te. Sara ye azwa akoka fokanga YouTube fi ya solo mpenza, fi ya sango neti madame ya makasi ana YouTube. Ye sa madame neti mama Olive ali na YouTube te, madame eza na chaîne YouTube te, motu nyonso aka na Yaloka bafile atravaille travaille tala ntina. Ake poto sa tourne de kuna ne na posa te. Voilà, d'abord vivre na mbongo ya YouTube te. Ala besoin tosala bafilm ebele, akoma surcharge, aza na motu asala yango te, fa pema amata talon ermi atya foto ndenge fa tya kabelo ifo eloge emoni trop kotravaille ebebisaka mpe. Po mozala ta repos, moni mobemi soki esila mota foto moko atya kuna ya yoyo okokenda poto ngo kala opa liboso okosala bongo te ya sila. Vraiment. Kosenga mabe te, tete mpe asenga ye mabe te. Soki yo lokola esaka yo bonga na yo bosaka ke yo kafasita langage soit disant mère de la famille balalalala ebosaka na alali te na fx saka na alali te na kati ya groupe awata toyokana tozala soma te, toyokaka masolo. Ntango yo confirme ke balala te, nasekeli balala yo. Mais mobali alala. Oya heureusement kutana kwa biso balala ye baba mibali, mais soko saba bakala so leli. Yango na mabe. That's the niveau. Yonga nde dinga bezofinga balalanga epa mibali, mais mobali alalaka mwasi. Normal kaka so neti balala tania yango te sika obi. Ayo pepele. Abalala. Likolo nanga beba te, tania vrai chéri. Nabi la pongi amona peut-être tania na mwanza alatanga. Peut-être aluka mpe tania na makangu te boye, so tania bani bapia misapi ta boya ne misapi yalinga mpenza bungu aboya na ye, alinga ne vie ya kilele te. Onesaka oluka olinga tania na kilele po niveau ya acharnement oyo okoma na tania, ofinga tania mataka moto mabe, ofinga tania na ndako moke, yo finga yoka tania oluka tania na butu. Mais nabi est-ce que oyoka ndenge nga boye naovanda nga moko, nazandoka combien chambre tania? Omona kikuku na yo wana ozomatamata moto wi apesa mwasi nyonso so abali te, y compris Sara bandumba. Oyo abala te. Kosoka bala. Ala te. Te, baprédota ye, prédote eza libala te. Baleki na 6 mois, naleki 6 mois obi libala. Bala so lopeka. Ah, baleki 6 mois yosoki te Diego akubisaka tikali veve. Omoni bango soko na babongo seke e bato akufaka bapesa basango te bahéritage, bapa bango 50 % du veve te poyo bayebi bango te mpona baza reconnu te na eloko nini na kuku oyo bakenda kosinya libala. Ntango ya balali mpo bamusicien oke sokona kolala mpo bamusicien wana na barelation na ye apesi ma cotisation na ye. Soki yo sango oza riche mpe ya bomengo, omataka so mpe ndenge na badilo olata na nzoto wana, yela biso plafond 5000 $ ya cotisation. Yeso plafond cotisation olobake bolimbisa moni bilo mosusu yanga lisolo a bandeko nanga presse ozaka important nyonso yango émission nanga presse mpe kofuta kosala ya mabe culture na biso. So moto akufi, avant tokenda kosenga, so biso tozala mwa à mesure ya boye. Nga saka kolanga niveau na koma madame na bino nyonso. Nga mpena nde pia bozwi na nga abi nga yitu na ya yitu boye te. Ok, c'est bon, très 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 bien parlé. Oza reconnaissant mpenza olingo ozwa na YouTube. Nakasa ozwa libanda ozwa na YouTube, ah c'est normal kaka. Yo ozwa obonga. Natiaka 5000. Natiaka 5000. Ok, en fait, en fait, les gars, ils sont Après, on doit faire combien? Banani ngo basali tokotana kosalikambo oyo bino bajournaliste Belvi alingi biso bajournaliste te, botika Belvi apema. Alobi boye, Belvi Grandi ye la patronne. Kabakaba. Akala bambongo. Ministre affaires sociales. Homme eza te, akala bambongo na ye. Tia lokopepele. Atambola nde na 3 mois ali na problème te, akala bambongo na ye. Soki alobi apesa cotisation mpona matanga ya Flore, mpo bayaka basalela biso de multitude mpe babaso baémission songolo pakala, nga na trompa moko neti bango. Bato, la plupart ya bato balobelaka Belvi Kandi, bainsensé na basans esprit wana, bango tu wana baye baoloba entre baye baoloba bazama kilote mwana bana moko audace mwa mike ya saleté bango baya mpenza na preuve. Bon, baya na bapreuve te, baya na bapreuve te, baya na preuve ke eza ke bana bake po omoni so oloba likambo ozala. Tomona mpe lettre. Nani yango akokomela Belvi lettre mpona senga mbongo? Po tosenga mpona basengi Belvi. Mais nga nayebi ke Flore Soki Belvi akopesa mpona Flore, Flore baza parmi bato badefanda mpe Belvi na batélévision en privé. Dorcas oyebi. Nayebi, nga monaka victime ennemi ya Flore mpona Imagine, adefandaka Belvi na ndenge na ye, abundela mpe na ndenge mosusu. Soki Belvi akopesa mbongo mpona matanga Flore, aza mpona bonne foi na ye, c'est pas une obligation, aza ne comédienne te. Soki peut-être Flore ajouaka mpe ebele na kati ya bela nde tobake te, Belvi kopesa mbongo, mais tokooblige Belvi mpe aza ne obligé te ya kopesa mbongo. Ana baproblème nino ebele, bango eza komata na YouTube, yango eza kokita komata. Oyo bo achange so makote sa Flore po asala nango ndeti nini? Grâce à grâce aza proche ya Belvi Conti. Soko oyela biso mbongo ya Belvi grâce à travers te, tomoni kaka komba grâce ena opona biso te. Ezango biso tomoni komba Belvi te, tomoni kaka komba grâce apesi 450 ou 500 ena problème, abakisa 50. Eza contrôle ya tembe, ezango ya tembe te. Eza kaka ke tolobaka réussite ya likambo eleka na kimi, eleka na propre, eleka na classe. Opesa 5 000, opesa 10 000, elongo ya bozwi na yo. Mutu ebi yango ta mura, mutu na mutu apesa selo bozwi. Mura apesi 200, mani apesi 200, nyonso apesi 200. Anani Nora Kalonge apesi 200, ya Jazz apesi so mpe 120. Bato basamba aza ya Nana Bodudu apesi 100, ya 100, nani Okapash 50, Aisha 50, nani nani tani mabedi apesi. Donc bato mokambo apesa montant 50. Oyo akoki nango asala matalana matalana asala matanga na matalana te. Oyo akoki nango yango wana apesi, oyo azali nango nakobeka 20, bakanaka na 20, bakodisi bazalaki 20 na 20 mona na makambo eza ebele, makambo eza non mposa te. Masa matala po tofa azalaki na mvimbi, asali matala azalaki te, asali na terrasse. Toka kosomba ta kota yaka kuna, abina sasa barbecue akwa ta Flore akota mbongo na terrasse, nasalelaka barbecue, atasoma masanga 50 100 na carton kuna namonanga te. Donc totika ba extravagance, topesa oyo tongo tokopesa. Yo lokola ozala bomengo, yo fia lokolo pepele, ozalaka na mobali, obwaka pasha na ndako yango, problème te. Yela biso cotisation na yo. Oboka nani? Oyaya fi nyonso avanda na mobali, babalala te. Soki bwana azali pasha. Merci beaucoup, Décaré Bachia. Nous revenons vite na suka. Pasha ekotaka ndako mabala te, po ndako eza ndako, ndako asala te. En tout cas, Belgique, la patronne apesa mbongo ya matanga. Nga naza victime ya ennemi ya Flore mpo na yo. Flore akangisaki ennemi ti akufi mpo na yo. Eza na obligation ya kopesa mbongo ya matanga. Te, aza obligé te. Te, aza obligé. Bino kotika aventure baoyo, aza obligé. Ngai na mponaka aza obligé. Il faut pesa. Oyokaka goût ya kirindika ere bazokumbi to bazosange, oyokaka sentiment na elengi. Tozalaka mpenza clair, tobombaka te. Il faut pas être hypocrite. Oyokaka goût. Soki oza na mutu ekilindike ya dore lokola yo aza te, il faut okunda. Suka nango babaluki nango mpe bete akopesa kaka akopesa mpe. Eh, il faut apesa po wana gu nango. Yango problème te, mais bete apesa apesa mbongo te mpo bakunda ye. Oui. Belvi Kandi apesa mbongo. Fleur a sa famille biologique, aza na famille presque na ye. Ala famille presque ya moke moke, tosangisa tosomba ata na nécropole, ata soki na eloko oyo ozala boye Kimberly ekoka, ocomprendre, ekoka kaka bakota sa bayeba bakunda esili tobosobeka moto tomotama mosusu. Mais importe ezali koyebaka ke tokóma babineli mosusu mpo na bino. Ah, très bien, voilà. Tokóma babineli mosusu mpo na bino. Solo likambo ekóma biso kozala reconnaissant te ya mokie po abiso bosungi na biso bobelelaka yango ntangwa te. Yango nga mpenza neti nga. Tobelela yango ntangwa te. Sila Bisalu soit béni, Ferre Gola soit béni, bato wana basaleli nga bolamu na matanga oyo. Sila ye oyo Bisalu eyoyo nakobanga eloko te, Sila Bisalu azali. En tout cas, na matanga tobanga te mpo l'impératrice alobi nanu te. Sila aza. Nani alobi mpe te, ye apesaka mot d'ordre. Sila aza. Ere apesaka mwa ye Nzambe. Tala, tokatela émission mpo ngai mpo nini azomata boye ntina koya koloba nombre enveloppe mamisa. Ezomata ate silama silama babekesilaka bate. Papa, mama abiso asima enveloppe ngabi, mama baye otika bapesi na ntango akomisa kotika. Ah, bino baye kotika enveloppe bakaki moto ezalaka ba 500 $. Omona kaki ya intimidation, tala, omona kaki ya intimidation 500 $ na kati, mais yanga kaki ya intimidation te. Sila soit béni. Tala, omoni soki Nzambe apamboleli ngai yo te, nalobi lelo mokolo lelo le 10 octobre, le 9, sila nga na obondela mpona yo koza béni. Mama biso asima enveloppe mama biso atalinga, alobi: "Dorcas, osila moto." Ah, Nzambe, otanga enveloppe na kati na famille na nga, natangisi me misu. Nalobaka na YouTube oyo kaka enveloppe eyesila abengi nga kutu te. Sila mpona kaka kondele mbududu kondele. Abengaka omwa. Esili mams, Nzambe nanga pambolo mo wani moto ebele yango nazolibunda nanga bana oselaki pardon. Oavue. Eza ematanga ntina kolobaka ya vérité. Ekoloba te. Epo eza ematanga mams, nga azalaka nanga fille chez nous, mwana bapapa chez nous, nga azalaka fille oyebi, fille à la maison. Chez les parents. Fille chez les parents. Mais mbongo akoye mama yebi te, yebi nga alobi zwa yango. Mama biso alongolika mbo mwa mokie, abi zwa okuti nga pale na ngai yango moni wana eza derrière mbongo sila. Merci beaucoup, peta mbote to continue. Donc voilà, ya important eza kaka que soki omoni okosuma ntanga mpe bafungola porte, mais fête nde bakangaka porte mpona bapesa bainvitation na matanga. So omoni okopesa 50, so omoni opesa 100, so omoni opesa 1000, eza ndenge selon bozwi na yo. Ya important eza kaka te tooblige motu te, mais tosengaki bato bakonza mboka mpe balingaka kaka tosenga. Ntango bakala ministère ya culture ekufa, bamusicien basenga ndenge basengaka kaka. Donc kosenga nango, bato kuma bastar na kosenga kaka nakenda kopoto na kosenga akangisi mbongo ya kosenga ezwaka ekota na Bible fo kosenga quand t'as pas. Ozala moto moto motu pete kokoko, oui, fleur motu pete. Aloko lokolo kilo kilo te niveau bazotiele cotation. Motu pete. Aloko pepele. Donc merci à toi Tali biso, merci à Dorcas Boyokoko, merci à tout le monde, merci à Washi, ça nous a assisté, merci à président Vichy, tozala tozala président Vichy na matanga mpenza ezala mpasi komonisa premier degré. Donc le cœur est avec toi, donc voilà. Merci beaucoup, Dekale Bashia. Merci à Washima Tondo. Merci à Baba Groupe, Bagodoa, Bazindance. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Nzambe alola pambola bino. Et turbulence eza na marché, surtout la turbulence. Oyo tu alingaka site message, nalobi te. Oyo tu alingaka basima S. Turbulence eza na marché. Totala, topartage, toyalite parce que mabe ezali na ndenge akosala.